Ma Mission TV, le miroir du monde. Papi Mboma décevoir ba fille ebele surtout ba fille ya TV. Ah bon? Na yo pe na kati. Azolela. Oza parmi ba fille. Eh oh papi asali ba fille. Surtout ba fille de ville. Po ya papi ndenge aza boye. Ando lala te. Et papi azalaka na ba boîte. Donc idée kutu oyeba kuke papi akozala ata na idée ya bala. Abali parce que boîte pe ekoma moke nde tomona ndeko na so wilika yemba bala tomona pe ebenda makambo. Mais Pati Sarah aza bala mais visibilité toujours. Donc ezo dépendre na ndenge ya imposition pe ya mobali. Et ça vraiment ba Pati Ambroise pe abala mais ya ba vieux faut comprendre. Alembaka boîte te. Eh. Ya ba vieux faut comprendre ba bi oyo okuti butu abina ya likolo à gauche. Yo pe yaka kaka okoti ya likolo wana okoma okende na mboka oka ndenge ezalaka. Je doute fort que ao perdre ba ba contact na ye ya ba boîte ya ba nini tout ça et tout. Et puis conseil mona opesa ye aza gentil amema mwasi na ye wana na boîte te ke oh non ake ko présenter officiellement. Aza vraiment gentil. Papi Mboma vraiment de tout cœur nasengi yo pardon. Yokela bana bato mawa. Bana na ba souffrir makasi na rêve na yo. Voilà, merci Bibi Kapinga. La Papi Mboma na combien de sponsors oyo ya bilamba? Po batalaka ya maputa tomoni kutu bacoutumier na masolo na moto alata ata liputa alati lipungu avandi boye po po tomonaki ya li non non aza na udi udi nana kotongela papi Mboma ya coutumier akopesa ye ya civil akopesa ye ya dot akopesa ye non papi Mboma otali na kati ya garde-robe ya papi Mboma azangi chemise ya bien tout le était simple mais simplicité wana oza jour moko tala mwasi apesi elengi apesi élégance apesi abike eza jour na nga nazala na eloko mpe aza moto ya tv na libala na ye na makambo na ye critique fo ezala bakolobela ye pourquoi olati boye pourquoi au moins déjà côté ya nini wana namonaki namonaki na nga kiye ezalaki te parce que pardon bibi kiye ezalaki te tolinga coutume ntango koya to cv tobi rudini nini rudini konini mais alata lipapa te jona tata nini talon po mpe mona baconcert ya bakofi omoni na veste concert ya jb omoni na veste ya wera veste mais jour ya makambo na ye ati chemise buto efungami eti a mais neni mwasi ape balongo na kati bayopesa na bizu libala si nga na kote wana na comprendre bien peut-être bamingi akomi daa kozonga kokenda yo tika mobali na ye apesi ye peut-être bisa suka mais soki soki eza mais na arrivé mwasi akoya mamba libanda te na ndenge ya mpo bake na biso kaka boye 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 mpo ezalaka polémique ye moko ti alati chemise na yebeke na ndenge nalatelaka na biwal musique ekoningisa Zaïre. Mwasi ake trop normal mpe na part na ye amisali vraiment comme tel te. Aza elongi aza na zemi. Elongi on dirait aza na zemi. Et puis on dirait aza plus âgé que papi mais bato ebele balobi aza. Zo benge fe ujana. Bato ebele balobi aza na 28 ans et puis bato ebele batindeli nga bafoto ya mwasi yango ndenge mais nga soko na part na nga na olobake lokwa photo oyo ezali bapaparazzi, c'est-à-dire que moto nyonso azwai na ndenge na ye nde tando osala débat tout à l'heure na omo mo po photo oyo nazwi na telefone na ngai ntango mosusu naluka na traité te mwa esika bouton eza nabomba tout ça et tout mais oyo pene ezalaki moto azwi kaka boye tia atie boye te Fabregas asengi pardon excusez na d'accord nango te. Vraiment na oyebisa Fabregas en face na telefone kutu nalingi ye te na oloba ne mpena boye en face ngai na ye fo tokutana mpena boye nasolola na ke nango mabe makasi nasepeli nango te. Esprit wenge tozonga na moke. Comprend nasepeli nango te ata moke te Fabregas. Donc so nazali parmi so nazali na numéro ya manager ya Fabregas nangai nabenge na telefone. Tu ne peux pas faire un truc comme ça yo uti na wenge obima yuma ya niveau zéro. Homo Forti, c'est lui qui a. Homo Forti, c'est lui qui a. Ma Mission TV, le miroir du monde. Bonjour, bonsoir les nabi soya. Ma Mission TV, banane nyonso ya Kevin et Panda Leketchou, autrement dit les mannequins de Kinshasa. Les jeunesse du moment balobi toza toujours wana tosala toujours musala, tozopesa toujours elenge. Lelo vraiment toyi kaka koleka kaka nde tomisala kosala makambo na biso, kodebataka kaka ba sujet na biso, koanalysera kaka bi équipe choc, équipe ya makasi, tosala toujours mosala. Babengaka biso pas comme les autres, tokosalaka mosala. Ma Mission TV, ah lelo naza na ndeko na ngai, na concert na ngai, na chef na ngai mpe ya mosala oyo tosalaka nini na site tobe moko na Site ya Ma Mission. Mava napesa ya parole, nakopesa no merci na Kolo Nzambe mpe na basponsor ya nga, basero, bandeko na bazala basponsor te, mais nakomisa basponsor parce que bayendaka ngai. Nabosani te le vénérable, le grand maître Choisi Matata ya Willi Musheni etolomo, napesi ye mbote bisika azali. Babi Jotumba Puissance de la part ya Bibi Kapinga, napesi ye mbote. Chichi Chibola Chibolaski Zola Songe, bonjour Bibi Kapinga. Bonjour Leke Chuleke Leke Papa Malongi, bonjour na bato nyonso oyo balandaka biso de partout, basala biso confiance vraiment de tout cœur. Et namoni bato lokola ba Pascal Yombe, Bank of America, motema mama Mujinga Mujinga wetu depuis États-Unis d'Amérique. Namoni lisusu Babette Lusanga, motema ya Mister Ricky Mutwabo, mon beau-frère, et baza mo ebele. Bato lokola ba vieux Gijou Maela, talaka fan na BCBG ya monene ya ntongo, mazwaka temps na ye vraiment, apesi yango na Ma Mission TV mpona kolanda biso. Makambo nyonso tosalaka esalaka bien. Voilà, c'est un peu ça. Voilà, c'est ndeka olobi Bibi Kapinga. Nayebi ke ozalaki na absence ebele, mais les choses ozongelaki déjà boulot. Ndenge nasala moi trois personnes pour to analyser makambo te, na travailler no na Bibi Kapinga mpo ezalaka bien, mpo balingaka ba toujours, balingaka bamona yo ozala toujours na mosala, ozala toujours na vitesse, ezalaka bien. Bibi Kapinga, moi omoni mokili bouge, mokili eningani, epesi mo makambo esalamaki soki hier oyo ya ndeko na biso babengi na nkombo ya Papi Mboma, oyo asali soki prédot, soki coutumier, je sais pas, parce que je n'étais pas invité, nayebaki te, mais tomoni kaka baréseaux sociaux ndenge ezalaki, elobi oyo problème. Ya aussi les gens bazolobaki abali mwasi aza mokolo, il paraît mosusu mwasi aza na zemi, mosusu abali, mosusu abi elateli wana mwasi alati bien, mosusu abi alati mabe, mosusu abi Papi mo alati, je sais pas, lokola moto aye obala te. Pourquoi mwasi aoyamba ye libanda ya porte? Nayebi te, to analyse likambo yango nanu ya libala ya ndeko na biso Papi oyo mpe afingama mingi na baréseaux sociaux na mosala na biso oyo ya média. C'est une grande surprise d'abord mpona bato nyonso basatanda te lokola ba les terribles Fodie Sila aolanda biso depuis la France. Donc baza bato bandima te, babandaki kondima te. Biso nyonso en fait tobanda omonaka ah, Papi mpena ah, toza mpe na baconcert ebele basoupçonna bango na Papi Mboma. Donc mpo na ngai naloba noki badélivre po balatisaka bango Papi mingi na vie, eza misu mpe bazwa baproblème na vie na bango juste mpona nkombo ya Papi Mboma. Et aujourd'hui tomonaki Papi a dévoilé oyo ezalaki caché, c'est-à-dire abimisi mpena mwasi na ye na TV, esali bien. Alors ngai na oloba soki prédot esali da makelele ya makasi boye, bongo dot eza ndeni? Ti tokóma na civil, ti tokóma na religieux, eza ndeni? Donc voilà. Et so tobi tokende siko na analyse moke par rapport à makambo yango, tokota vraiment la profondeur. Papi Mboma, c'est notre confrère. Elo elekeli nga namona Papi Mboma na baplateau na ye ndenge alatelaka dimanche. Donc tokoki kos'attendre ata na prédot, na prédot na ye mpe ezala ata ake nango na ndenge ya plateau, ndenge ezalaka dimanche. Chemise wana nayebi te nde bando bengaka kala mangamanga, na comprendre te. Papi Mboma, nayebi te so azalaki en fait na mosala, akomai na retard, mpo mariage ezala ndenge wana okomona ata mosusu mpe azalaki na akomai na retard, ataliki na na possibilité te, nazonga ndako mpo ke nakende na s'échanger, nazwa bilamba efaki nalata ezali prévu, nakende kaka boye na chemise oyo mpona honneur ya babokilo na ye. Mais sinon aza moto ya TV. Premièrement, soki il faut tolobela nano makambo ya tenue, premièrement aza moto ya TV, akokaki kokende nango ndenge wana te. Esali bien te, esali vraiment bien te. Chemise wana nde bakangi kangi na bafoto mpo motu nyonso, mpo bafoto wana vraiment ebimi paparazzi, omoni. Donc bato bakangikangi bafoto, bapublie. Donc tant kuya kotraite yango ezala ye te. Donc ndeka ebimi, ebimi ndenge wana, et puis esali epesi mpena nani te. Mais l'essentiel ezaki babalani. Kokende siko na niveau place oyo bato babandaki kolobela. Tokinga mpe napesa idée mpona soulever mpo tolekaka mbala moko mpo neti na teni komona ngai esali ngai na bien komona ke toza mpe parmi bato biso mpe batia biso balingi kofingaka mwasi te boye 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 te, tu vois. Et puis, au-delà de tout, ba Papi Mboma, baza ba génération moko, bon, génération moko te, mais baza bato oyo, baza ye, Marius Munga, Jacques Ndala, Yves Abdallah, les quatre hommes là, ba souffra vraiment na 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 na, na Bapolémique moko boye, na batongi moko boye, na bacritique moko boye oyo bando osala choc na motema. Omonake neti Yves Abdallah, à l'époque il avait une femme à la maison, sa défaite femme. Mais omonake bando oloba: "Ah, Yves Abdallah PD boye na boye", tout ça et tout, tu vois, bande koaccuser bango na bamakambo boye oyo biso nyonso tokomai na ba question mark, on ne savait plus quoi défendre, parce que makambo yango, preuve nango mpe toyebi te ndeni bokoki oluka yango. Mpona preuve eza kaka ke ana mwasi na ndako, parce que moto ana mwasi na ndako, est-ce bakotraite de ndenge wana? Jacki Ndala de même, aye obala ex femme na ye, nani, mama mwana na ye Malu. Et puis après tomoni babalaki, balaki, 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 bango nyonso bapériode yango. Et puis moto atikalaki mpenza boye, likambo bala azalaki nango te, ezalaki kaka ye na Marius Munga, Papi Mboma na Marius Munga. Alors ere toye omonake lelo Papi Marius abalaki. Marius abali. Oui, abalaka. Abalaki na ye. Abalaka fille moko na Kini, babotani kutu bana, bazala mpe ndako moko. Libala nde nayebi te, me nayebi kaka azali ndako moko na mwasi. Oui, babalaka. Babotaki ne mwana, petite sœur soi-disant ya ba Eric Ndala, quelque chose comme ça. Et puis voilà, et toyo constate sikoyo ke Papi Mboma, ye kutu ere makambo wana ekomi koyinda lisusu makasi. Tomilobi tobe: "Ah, Papi mpe so obala te ti lelo, seke makambo yango baloba ezala nango ya solo." Omoni, donc tokomi na baniveau moko ya ndenge wana. Mais aujourd'hui, ere biso nyonso tovandi, tomoni ke photo ya prédot apamba na bizu eningisi Zaire. Neti na encourage ye nanu, nasengi, napesa nano balongonia nano makasi, parce que mambo asali, namoni yango nano eza bien, parce que de un nanu atalaki nano bato nde balobaka te, ayokaki no mokili te. Papi mo mapede to nini to ofoyeba mpe bibi na kati ya média tosalaka boye, bamosusu babala kaka na basentiment, parce que mokili ezoloba, parce que bato bazoloba, parce que bato bazoqualifier nga. Mais soki te mpe bato mingi lelo baza bandoko bamarie, plus bato babengaka bahomosexualité ya, plus bato baza bamarie. Nayebi na ngai te bibi homosexuel, bango nde baza nde base ya makambo wana. Combien de mariés biso lelo tovanda, tosala média, baofinga so pede nini? Mais il y a aussi des gens bamarie ebele batungisaka biso lekecu ese ezala mamba solo, lelo ezala mamba solo. Ngabi o siko bango babali, biso tobali te, tolakisi na babasi te. Ça veut dire que makambo yango eza ndenge ngai na félicité nanu na biso longo, parce que parmi baconcert nde tozomonaki, concert azalaka accompagné ye, mwasi azalaka te. So omoni mwasi kaka collègue na mosala, toyebi te soki na nsima koviangola eza kozala, nayebi te. Mais ozomona kaka ke ana mutu moko boye, mais kos'afficher, koafficher na ye ke alakisa ye wana mwasi nanga, non. Akangaki matoi, avandaki posé, ayokaki ne bacritique. Nini elakisaka kanga matoi? Te bibi, na ntango nyonso bafingi ye na tele, aposa mpe balakisa te babesi moki asambasa ye na film amonaki azalaka na mwasi, masalaki yango te, ayokaki ne bango te. Nga vraiment nazwaka exemple na ye. Ke exemple neke nakomi ke soki baoloba mabe, botala ye papi mbuma se abai na age nini, abanda mosali na age nini, tala yo ntango oyo aye obala, c'est-à-dire que na Il a pris tout son temps. Oui, ya kotala peut-être mwasi nda mwana, peut-être eza kosala libala ya facile te. Ebele babalaki, mosusu babalaki, peut-être mwasi akufi neti Benda décevoir bafille. Akufi mosusu, oyebi bamama mpe toyoka basi bazalaki na bango, mabala ezalaki susu te, tozalaki nde toyebi te. Bamisusu omoni toyebi te. Libala eza eloko moko ke faut kozelaka ya libala ya presse te, mpo mokili mpo bato baboli te. Ozwi possibilité moko boye, ozwi mwasi sans te, luka mwasi oyo okozala na ye, bokosala foyer, okomonake bokobalana mbala moko. Napesi wana c'est kaka mpo na motive ezala très bien. Soki naye kota kozikisa na ye Papi Mboma, nalingaki trop, hein, nalingaki trop sa façon, mais na tosolola te. Nalingaki trop de un nanu komona teni alataki ya na moni yango abi o ayotika mutu aye koreprésenter mutu, nayebi te po. Oui, po esalamaka nango mpe. Nga nayebi te. Nga namoni ye photo wana, nabi: "Ah, peut-être ayo représenter peut-être bacamarade na ye." Oye mo mpe ti sikoyo na alobi te, fona kota mpe na page. Toyebi te soki oyo représenter mutu, toyebi te. Nini abse, soki nini oyo beauté. Aspect. Aspect physique nano ya premier jour ezalaki te, élégance na ye, kitoko ne azalaka ngo na plateau. Papi mo aza na combien de sponsors oyo ya bilamba oyo batalaka ya maputa? Tomoni kutu bacoutumier na masolo na moto alata, atali puta, avandi we po tomonaki ye non. Na Oudine. Non, aza na Oudine. Oudine na kotongela papi ma ya coutumier akopesa ye, ya civil akopesa ye, ya dot akopesa ye. Non, papi ma totali na kati ya otali na kati ya garde-robe ya papi ma azangi chemise ya bien. Il était simple, mais simplicité wana oza jour moko tala mwasi apesi elengi, apesi élégance, apesi abike eza jour na nga nazala na eloko. Mpe aza moto ya TV na libala na ye na makambo na ye, critique faut ezala, bakolobela ye pourquoi olati boye, pourquoi au moins déjà côté ya nini wana amonaki amonaki na nga kiye ezalaki te, parce que, pardon bibi, kiye ezalaki te. Tolinga coutume ntango koya to civil tobi rudini nini. Rudine ko nini, mais alata lipapa te. John alata ta nini, talon po mpe mona baconcert ya baKoffi, omoni na veste, concert ya JB, omoni na veste, ya Wera veste, mais jour ya makambo na ye ati chemise buto efungami eti. Ah, c'est pas vraiment, mais c'est à féliciter parce bon, que même na page na ye, toconstate ke Papi Mboma atie bafoto, mais akomi eloko te. Atake merci mon Dieu pour ces grands moments merveilleux, de m'avoir peut-être donné la chair soki de nani oyo, tout ça et tout, ndenge ezala ata balobi mo de ye moko alobi eloko te, tu vois. C'est là na page ya Papi Mboma. Page yango, photo ngo atiaki eza ya combien de temps déjà? Atia le 11 na 22h45. Ezalaki hier. Balanaki oyo eza prédot, on esalamai na moi, donc avant-hier, voilà. Et soki tobi tokende peut-être na côté accoutrement ya mwasi, bato ebele bacritique, balobi ke mwasi ake trop normal mpe na part na ye, amisali vraiment comme tel te. Aza elongi aza na zemi. Elongi on dirait aza na zemi, et puis on dirait aza plus âgé que papi, mais bato ebele balobi aza Benge mpe ujana. Bato ebele babi aza na 28 ans, et puis bato ebele batindeli nga bafoto ya mwasi yango ndenge. Mais nga sikoyo na part na nga na olobake lokwa photo oyo ezali bapaparazzi, c'est-à-dire que motu nyonso azwai na ndenge na ye nde tando osala débat tout à l'heure na omo mo po photo oyo nazwi na telefone na nga, ntango mosusu naluka na traité te mwa sika bouton eza na bomba, tout ça et tout, mais oyo pene ezalaki motu azwi kaka boye tia atie boye tia apublie, oconstate. Donc ya pena ndenge mwasi azaleli ndenge. Sikoyo eloko mosusu elekeli nga na kati ya makambo ya nani ya coutumier na bango soki nani, prédot, eza kote namoni Papi Mboma asimbi mbongo na maboko wana, et puis place asimbeli mbongo, tomoni mwasi azalaki déjà wana. Bon, en fait nayebi te so baza na région nini, ndenge nini ya liba, po toyebi ke soki nanu makambo ya bambongo nini, tout ça epesani te, babimisaka mwasi te. Tozalaki te, peut-être esalemaki, biso monika bafoto bibi mbongo ne, peut ezalaki mbongo na ye moko ya poche te, nakosi mo. Te, nga naosala analyse concernant bafoto oyo nyonso bato balobeli na internet. Tomoni na esika mbongo eza na maboko ya Papi Mboma, bato basali flèche na mbongo. Mbongo ezalaka mobali te moto apesaka direct, ezalaka bandeko na ye, bandeko ya Papi Mboma nde moto faye basimba bapesi ye. Aza lokola wana aza neti garçon, moto aza na honneur, moto aza na honneur asalaka makambo wana nyonso te. Je ne sais pas, peut-être famille na ye ezali représentée par ye moko, tu comprends? Voilà un peu ça. Na côté ya madame na ye mpe, bon, j'ai pas compris, mpo biso kaka ndenge olobi tozala ete, mais on a quand même une petite vidéo oyo toproposer peut-être bato balanda tout au long ya émission. Voilà, tocontinue sujet. Voilà, eza vraiment félicité, tosepeli nango vraiment vraiment. Et place mosusu, place oyo babi, oh, mais neni mwasi ape balongo na kati bayopesana bizu libanda. Si nga na côté wana na comprendre bien, peut-être bami akomi daya kozonga kokende ayo tika mobali na ye apesi ye peut-être bisa suka, mais soki soki eza mais na arrivé mwasi akoyamba mobali libanda te na ndenge. Papi mo bakela biso kaka boye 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 po esaka polémique. Nayebi te. Ye mo ti alati chemise na yebeke na ndenge nalatelaka na biwa musique ekoningisa Zaire mandima alata bongo. Nde seke namoni. Ndenge aza na kokai mpe kose limite te, nani, Marius Munga mwanke bayebisangaki basolola lisu te ana États-Unis, akoki mpe ocréele pièce moko na ndenge ya New York. Ye bakendaka poto ye moko. Eza te, mais ntango mosusu na minute oyo asali programme oyo, ntango mosusu mpe baweli. Mais nyonso ezalaka, non bibi, nyonso nyonso mpe ezalaka mpe préparé. Mais eloko bosala peut-être mpona soki nde bato balobaki mwasi aza na zemi, boprépare ngo ndeni, eza eloko faut bosala yango le plus vite possible mpo eza teke yo Papi Mboma senta, tu comprends? Tout tout va bien, tomonaka ekalami te, barégime bamona esila te mwa oyo. Te, tozela. Tozela soki oza parmi bainvité, tofilme kaka, tolakisa. Libala yango ezalaka tout le monde mpe coutumier, religieux, mwa nyonso ezala toujours dans les bons to. Te, mais ndenge amoneli mwasi, bato baloba te kalati ntango mosusu mpona ndenge mwasi aza na zemi, mais namoni ntango mosusu asalaki style na ye, ntango mosusu trop. Baso babenga aza Nigérienne. Voilà, elo mwa bongo ngai naomona te kote oyo balobaki alati bien te. Mais parce que pourquoi tokende na elateli ya mwasi ya Papi Mboma, pourquoi plus biso bebino basi ya Kinshasa, soki bobali, bozalaka plus bolandaka biloko bamodele ya bato boyebe, mais soki boza na poto, bolandelaka plus makambo ya art? Soki likambo yango ezala ndeni? Bon, eza beaucoup plus bathème, non? Nde baloba bathème ya mariage. Ntango mosusu ye thème na ye ya coutumier, soki ya prédot, apréféraki mpo baprépara bilamba. Oyebi déjà ndenge aza, yebeke ndenge olata na prédot. Ntango mosusu babeba to se néglige na biso boye, mais na coutumier topesa makambo. Omoni, pourtant mosusu mpe na coutumier bolata bilamba maputa lisusu, donc batalaki basala su uniforme. Après, na coutumier basali su uniforme, bato ebele balingaka yango te. Boma eza mara mara. Voilà, tozokende déjà to. Surtout awa nde bominga. Vraiment, c'est bien. Voilà, c'est un peu ça. Bibi, sikoyo toyoba sikoyo makambo ya Abidjan. Toki déjà des retours ya Wata, déjà azozonga déjà Kin. Komona Wata na Abidjan? Tosisi nano ya Papi Mboma te. Tosisi déjà. Papi Mboma décevoir bafille ebele, surtout bafille ya TV. Ah bon? Na yo mpe na kati? Azolela. Oza parmi bafille? Hey, oh, Papi asali bafille, surtout bafille de ville. Po ya Papi, ndenge aza boye, ando olala te. Ya Papi azalaka na baboîte, donc idée kuta oyeba kuke Papi akozala ta na idée ya bala. Abali, baseki boîte mpe ekóma moke nde tomona ndeko na so wilika yemba bala, tomona mpe ebenda makambo. Mais Pati Sara aza bala, mais visibilité toujours. Donc ezodépendre na ndenge ya imposition mpe ya mobali et ça vraiment ba Pati ya mbosi mpe abala, mais eya bavie, faut kocomprendre. Alembaka boîte te. Eya bavie, faut kocomprendre. Babi oyo okuti butu abina ya likolo ya gauche, ye mpe ya kaka okoti ya likolo wana, bokoma okende na mboka oka ndenge ezalaka. Je doute fort ke aoperdre bacontact na ye ya baboîte, ya banini, tout ça et tout. Et puis conseil mona opesa ye, azala gentil, amema mwasi na ye wana na boîte te ke o non, ake koprésente officiellement. Aza vraiment gentil. Papi Mboma, vraiment de tout cœur nasengi yo pardon, yokela bana bato mawa, bana na basouffrir makasi na rêve na yo. Voilà, merci Bibi Kapinga la Bélezé. Mais félicitations, mon frère, courage vraiment aux huit décisions ya bagrand garçon. Et quand nde na oloba mikolo nde na olobaki, il est bon que le jeune se marie et qu'ils aient des enfants. Bonne chance na madame, soki aza déjà na nzela bébé, bopesa ata kombo na ngai, eza bien. Mpo ekamwi, toyebi te aza mpe avandaka na Kini, mpo biso tolinga toyeba nanu mosa Papi Mboma aza français, aza belge, aza na résidence. Po toyebi bayi mpo komona Papi Mboma boye, akobala ya pamba boye te. Mpo ani te? Papi basali temps ebele na TV, na bacope na ye nyonso asali. Tu penses vraiment que Papi Mboma atikali ozwa mbongo te oyo ke akoki ovanda boye, ake ebala mwasi, fo mwasi nde apesi mbongo mpo abala mwasi, penses-tu? Selon bamurmure. Mais est-ce que Bibi Kapinga, tokende soki mama musique nde ezala kaka, tomona Héritier Watanabe oyo abeti na Abidjan, tomoni bapage ya polémique otie n'est-ce pas? Héritier abetaki, babi soki parete mpiaka, babi mpiaka makasi, terrain vide, babi naza naza azali kuna Abidjan, tombe ya kindoki plein. Artiste Fally mpo abeta kuna full, on sait pas, toyebi te. Mpo okende obeta na libanda ya mboka, il faut kaka kotondisa. Je sais pas, selon yo na topeka mpeke, toleka mpe kosola yango. En fait, nga nayebi pas trop bato aire balingaka basala comparaison wana, baosala comparaison, baopesa neti na nani, na artiste moko ya Congo abeta kuna ya génération ya Héritier Watanabe, oyo asali bane ndenge moko na Héritier Watanabe, na oyo ntango mosusu abimisi baalbum nombre moko na Héritier Watanabe to ndenge nini, je ne sais pas. Héritier, s'il faut kocompare ye na mutu, faut bacompare na mutu oyo ntango mosusu awuta na maison mère. Oyo ntango mosusu baza lokola neti baeboalotin, so eboalotin ke kuna batali ke eboalotin asali nani plein, Héritier aki asali piaka. On peut comparer Fabrigas akendaki kuna, ntango mosusu asali mpiaka to asalaki plein, Héritier asali mpiaka. Bakoki comparer bango parce que ntango mosusu baza na mwa bagénération ntango mosusu ndenge moko. Bocompare ye na baartiste oyo olobi te. Déjà so olobi ocompare Héritier na Naza, écart eza. Naza aza na milieu vraiment très international par rapport ya Héritier Watanabe. Watanabe déjà akomomata petit à petit. So boli bozwa ye mbala moko, bopesa ye makambo na niveau oyo bino bolobela, nga na ozala d'accord nango te. Abeti concert na niveau na ye, azwi public ya niveau na ye, et puis azwi apesi en fait makambo nyonso oyo ye apesi, apesi yango na niveau na ye, pas ya concurrence na mutu. So bolinga bocompare, pourquoi biso lelo tozalaka so tovandi, bozwi eloko, bozwi, bobandi ocompare? Non, ça pas de sens, leketu. Donc yo mo mpena ndenge ovandi, basala elo analyse ya soi-disant Fally na Naza na écart na nani na, non, on doit pas se tromper, on doit pas se faire des idées dans la tête. Na elo moto loba wana etouche fo bike, faut ko comparer kaka Héritier na bamission bauti Wenge Musica. Niveau moko to moko. Eza tokomi tosala mosala oyo comparaison ekotaka kaka. Mais bakoti nzela moko te na Côte d'Ivoire. Eza problème te. To bamusicien wana bakota na Côte d'Ivoire, basinstaura na Côte d'Ivoire na ngai lelo mosala tomona kaka eloko tomoni ke na Kini ezalaki bato bapesa nde makambo, bajournaliste ezalaki okini mamba Kini eza na actualité. So otali ma lelo temps oyo tosali mwa temps moke oyo na YouTube, soti ke po to mpe mikolo ezongi na baactualité ya kosala baémission, peut-être stratégie bamosusu bazoyeba kosala stratégie wana te. Lelo tomoni bapapa Mpasula bazongi mwa na image, baosala misala, peut-être baosala bainvité moko bo esala mpe makambo. Bado oyo lelo basalaki batango bazosala te, mais bazongi makambo. Parce que ado okompare ado nanga te po banda kala, non, nga mpe na omona ado boye nga natikele te, nga mpe nga nasala mosala ke naleka ye te. Nga nalobi nga selon ngai, idée na ngai, po yobi ke bacompare kaka bato ya génération na ye. Tata mosa daya misiki, biso nyonso génération ezala su te, parce que leki mpa komanke mokolo mpa koboya leki. Lelo omoni zela bibi, nga na okatanga mpo wani bibi okatanga te, mpo lelo so bike musique eza ya génération kaka nde fale bakopena moto ya génération. No mpo ani bamikolo bayaka bamusike ya Héritier Watanabe ezalaka bajeune te. Faut soki ke bajeune fe bajeune bayaka kaka. Okomi na compréhension na nga te. Te, zanga na sisaka mpo yo omonaki na yo nanga mabe, kasi mpo nayebi te so naloba malamu. Yango nalobi bibi kapinga na belezima, yango nalobi Héritier nanu, Héritier Watanabe nanu de un nanu aza na félicité parce que aza jeune aye aosala moko moko nanu, peut-être bamisusu basala te de aza félicité, mais na sasi nobaki ke bacompare ye te. Non, kasi wana bocompare ye na nani oyo neti aza concurrent na ye? Parce que so toyebi na génération ya nani, nalobaka toujours eloko so totondisaki altérieure, s'il te plaît, so tozonga na baannée altérieure, so totali na baconcurrent oyo batelemisaki mitu boye, vraiment bazobunda, et puis bato bo eza nani, guerre ya Wenge, JB Mpiana, Werrason. Après bango toye omona Fally, Ferre. Après Ferre. Après Ferre. Héritier, Fabregas. Héritier, ce qu'on a na Fabregas. Te, yo moto oyebisanga ke faut tocompare ye na nani boye. Yango na biso déjà, soki Naza longola, soki mpe Fally mpo na Côte d'Ivoire longola, parce que l'époque, à l'époque oyo nani David Monso amema Fally na Côte d'Ivoire, époque ya musique wana na oyo eza moko te. Soki tokoki déjà kose comprendre, vague ya Fally ya époque wana oyo epesaki ye makambo eza oyo ya Héritier te. Déjà soki ye azwaki makambo wana nyonso, azali na style na ye, na technique oyo bamemelaki ye pour ke as'introduire na kati ya Côte d'Ivoire, as'impose na kati ya Côte d'Ivoire, eza ndenge moko te na Héritier lelo. C'est dans ce cadre là nde naoloba. Donc naoloba ke soki oyebisi ngai concurrent yango nde na minute wana naloba, ah, par rapport ya nani ndenge abetaki, c'est bon, Héritier mpena asali plein. Par rapport ya nani ndenge abetaki, c'est vraiment pas du tout intéressant, Héritier asali mpiaka. Parce que nga naloba asali mpiaka par rapport ya qui? C'est ça ma question. Poso boloba asali mpiaka par rapport à bato mibale otangeli nga déjà, na oloba c'est down, tokocompare na bango te. Selon yo nde bazobaki Héritier asali mpiaka, baimage oyo balakisi, bafoto wana, mpona yo eza okoloba ndenge? Héritier asali mpiaka te. Mpo na nga, Héritier apesi makambo na public oyo oyo ya ye. Héritier, il vient à peine, combien de fois déjà Héritier abeta Côte d'Ivoire? Eza entrée na ye ya liboso. Faut bato ba découvrir ye. Ezalaki contact na ye ya liboso na ba Ivoirien. Peut-être ba s'intéresser na ye nde sikoyo, peut-être ba découvrir ye nde sikoyo. Peut-être lobi ou après lobi, soki abeti concert ezala su na même résultat te. Ezalaka non, faut public emesana na motu wana. Tu comprends? Toko comparer Héritier te na ba vieux na biso ya kala oyo lelo ki ata photo ne ya pamba, bato bayebi ke c'est un tel. Basala bakombo na bango na ndenge na bango, na bagénération na bango, na bamakambo na bango. Bapesa makambo oyo ntango mosusu baartiste oyo otangelanga bapesa na Côte d'Ivoire, eza makambo Héritier apesa kuna te. Voilà, c'est un peu ça. Affaire photo peut créer polémique. Il y a Héritier Watanabe na première dame, qui est première dame a posté na page Héritier Watanabe. Ndenge tu okotaka baterrain mo boye. Va poster selon yo, tant que journaliste. Déjà, moi, je trouve pas débat là-dessus. Pourquoi? Parce que déjà baza orient, bazalaki orienté bango nyonso par même producteur. Donc elingi olobaka ke soki nazalaki na mwasi oyo ya liboso, nasalelaki cadeau ya liputa oyo mpe so na mesana na nga déjà kosala bacadeau ya bongo, je vais pas manquer de faire les cadeaux de liputa encore na Lekechu. So na mesana déjà kosala peut-être cadeau na mobali ya ketch, nazwi mobali ya mibale, yo okei ye mpe oyo ya na opesi mpe kaka cadeau ya ketch, po eza eloko eza na mutu na nga. Nalinga ntango mosusu mobali na nga alata basket moko boye, ntango mosusu de rêve. Omoni, so namoni basket wana, na osomba yango mpe napesa mpe mobali na nga Lekechu oto. So na mesa mpe opesa téléphone, na opesa kaka téléphone. Donc y a rien du nouveau. Voilà, y a rien. Mpo na ngai, y a rien du nouveau. Ye azalaka na première dame, ye mpe azali na première dame. Rien de nouveau. Rien de Tout le nouveau. monde a koshite, mais bibi, tout le monde a rosa na Yo shitaka ozalaka. Oza na papa chéri na BCBG. Esprit Wenge déjà, ovandi na Wenge, oyebi déjà, oza mpe moto banda média kala. Tant que les gens disent esprit Wenge, esprit Wenge, faut ozala na ndeni? Ah, une très belle question, hein. Esprit Wenge eza esprit oyo neti biso nyonso na ndenge lelo tokɔta na kati ya chronique musicale, faut ozalaka na esprit, c'est-à-dire ke biloko mosusu ekobeta ko facilement te. Omoni Karine azalaka, ma petite Karine Mokonzi, Karine azala na esprit, eh? Na makambo ya mosala na ye, eh? Azala na esprit. Na bolingo, namona de azala faible na bolingo, a faible, mais na kati ya makambo ya mosala azalaka na esprit. Omoni, esprit wana ezala important. Donc biloko moko ekobeta ko facilement te. Donc nde oza wana, la première des choses, nakotelema boye te ke obengi nga mbala moko na ye ti wana te. Non, ya te, efo natelema nanu kibibi na nga. Yo faut tinda moto aye ti vers nga, moto wana faut nayebisa te, ayebisa ya nana bato comprendre l'esprit mo. Donc faut zala l'esprit moko ya océdaka facilement te. Yo cédé facile te. Fabrice asengi pardon, excusez. Na d'accord nango te. Vraiment, na oyebisa Fabregas en face na telefone kutu nalingi ye te, na oloba ne mpena boye en face. Ngai na ye faut tokutana mpena boye, nasolola na ake nango mabe makasi, nasepeli nango te. Esprit Wenge, tozonga na moke. Comprend, nasepeli nango te ata moke te. Fabrigas, donc so nazali parmi, so nazali na numéro ya manager ya Fabrigas, nangai nabenge na téléphone. Tu ne peux pas faire un truc comme ça. Yo uti na Wenge, obima yuma ya niveau zéro. Je sais pas quoi dire, hein. Pardon, c'est bien bon, eza biblique, oui. Le pardon libère. Quand tu te reproches de quelque chose, oui, ça va te libérer. Mais Fabrigas, il se reproche de quoi? S'il doit demander pardon, premièrement, faut asenga Ibrator pardon, ba accompagner carrière na ye. Faut asenga ba Ibrator pardon. Ake maman na Fally. Pourquoi? Pourquoi tout le monde a tête en na vidéo moko boye aleki asengi pardon ndenge alongwaka na kati ya maison mère? Il a chanté tant de trucs et puis en même temps il s'est contredit. Il dit des trucs, en même temps il est vraiment très contradictoire. Ouais, esprit Wenge, tant toyokaka mpe selo bamurmure ke Héritier Watanabe ayaka kopesa Fally Ipupa mbote, eza wana ezalaki mpe esprit Wenge te que juste? Bon, en fait, ça fait un moment, je vais dire vérité, hein. Je vais dire une vérité. Oh, peut-être, bah, musicien, na biso, ebele, il y a génération wana. Esprit, non, on a ba vie. Moni vie, ba vie déjà. Moi, nete nani ye moko artiste yango alobaki il faut bato nyonso basala banani baleka na video mpona basenge so nini so nini yango wana. Omoni bato wana nyonso. Donc, il faut préciser. Ba musicien peut-être il y a génération na ye. Olingi génération mingi, eh, te, ya génération na ye mpo eza mikolo ntango mosusu mpe bashoka bakoleka jamais na télévision pour ke baprésente ba excuse. Aza nani? Nabi esprit Wenge. Oyo Héritier, tokoki ke miselo ya murmure, Héritier akopesa mbote. Héritier nayoka te mbote. Héritier nayoka ndeke bakutana na avion. Na avion, Nayoka oui. kutu te maloba ngo ye moko na télévision ke bakutana na avion, na avion mpe kuna likolo, tellement ke mutu azalaka na ye te, soki nini, tout ça et tout. Na place wana, na kati ya avion, bazalaka ni secrétaire ni petit na nga oyo okeka kokode vie keba mbote wana te, nini, tout ça et tout. Apesa. Basola na bango normal. Wana esprit Wenge te? Non. Selon vous, ya Fabregas? Déjà kuna, il y avait pas de témoin. Mais tant Héritier Qui était venu vers l'autre? Non, attends, s'il te plaît. Alobaki te ke ye mutu akende vers ye, alobaki mpe te ke ye mutu ayaki vers ye. Alobaki kaka bapesa na ye mbote. Tokoki changer maloba ya bato mibale. Yo na te, yo eza problème te. Il y avait pas de témoin wana, tokotumaka bahôtesse. Elinga siko, parce que ntango Héritier abike bapesanaki mbote, bato bazokitaka esprit yonga eza kaka tosangisaka baide nga na yo ki esprit Wenge wana ya wate ezalaki te po aza mpe mwana Wenge ti moto toyokana mpe te, tokopesa mpe mbote te. C'est ce que je dis, yango na oloba. D'abord kuna, il y avait pas de témoin. So il faut totuna, faut totuna kaka bahôtesse oyo bakendaka na bango avion moko jour wana, mpo toyeba nani ayaka vers nani mpona kopesa mbote, mpona totanga todétailler faiblesse. Mais oyo tozolobela eza pardon. Pardon na mbote eza eloko moko te. Pardon eza bolimbisi, mbote eza bonjour. Na nsima bonjour wana, olingi olobaka Héritier atelemaki, ayebisa babi aya mbote, mais limbisanga ndenge des fois peut-être na chrétien. Tozomona bato bazoloba po deya leta biso bana Wenge, biso moto oyokana ne te, moto akaka na esimba te. Tomona Ferre Gola mpe ye mpe mwana Wenge, makondo kota pa ve na biso Koffi Olomide, mais wape mpe bomaki esprit Wenge. Non. Na musique wana, parce que ye mpe na Fally ezala osimba te. Yo oza kos'embrouiller na basujet peut-être leketu. Te, nas'embrouiller te, napesi kai, nalobi kaka. Na niveau ya oyeba makambo nini elekaki na période wana pour ke ye akende na kati ya orchestre wana. Donc siko wana, faut tozonga na kati ya histoire ya musique na polémique ya musique ya période wana, tu comprends? Wana eza neti akendaki kuna mpona aaffronter mutu oyo azalaki comme étant concurrent na ye à l'époque. Ti lelo baomata na ye génération moko, pour lui prouver que omoni nga nakoya chez bino, nakoyemba, bakoapprécier nga, baomatisa nga, mais yo okokeyemba na Wenge te. Tu comprends? C'était ça, tu comprends? Donc ye asala mpenaki esprit nga Gola, nakoti, nayembi, nakati mpe contrat, nabima. Mais ye mpo abima, ezala ndenge moko te. Ye mpo abima, aloba ni mise en disponibilité, mais ti lelo azalaka nanu kuna. Mais Gola abima kuna na esprit Wenge, akata contrat, soit disant kutu ndenge bakuti kokangisa l'autre fois. Oh non, kaka makambo wana ya bacontrat, tout ça et tout, yango nde moto ebandaki kocontinue. Biso nyonso toyebi na biso vérité qui n'est pas peut-être à cacher, kezali nango na makambo boye wana na sesi, tu comprends? Pour que to embrouiller nani te, Ferre Gola na esprit Wenge. Esprit Wenge no eza ya bato oyo internet intéressa bango te. Esprit Wenge, omoni esprit Wenge ya lokwa bato. So toloba esprit Wenge eza neti bato bazalaka na église des noirs, babudaka fort. Mpo na ngai, esprit Wenge eza neti résistance. Moni faut résister, faut bouder, faut telemela biloko mosusu. Donc okoki esprit Wenge c'est Wata, esprit Wenge c'est Ferre, nani so esprit Wenge, esprit Wenge c'est Seleo. Omoni Seleo, so oyoki omoni ye dernièrement ndenge nani brigade aoréclame esprit Wenge ya Seleo. Wenge c'est Ferre Gola. Komonaka Ferre Gola dernièrement, batunaka ye na TV ke baFally Ipupa bi na kati ya Kine, na kati ya Congo, bagrand chanteur ye barumba bien, atanga mpe Fally Ipupa. Wana nalanda te. Atanga Fally Ipupa après dernièrement. Bolanda. Atanga Fally Ipupa, atanga Fally Ipupa. Après leki so na émission mosusu, papi mumba batuni: oyebi fe Fally nani? Fally Ipupa aya koboya ye susu. Oh, kotanga grand chanteur après batuni. Ferre Gola andimaka eleki so ntango mosusu boye, émission mosusu otala pa papi mboma boye, kayebi Ferre Gola te. Neti ya jour oyo alobaka makambo ya jour alobaka neti Toms Lumière, Toms Lumière olanda biso peut-être depuis Paris, aozala aocontredire nga. So nalobi ke mokolo wana nalandaka peut-être émission wana oyo aconfirmaka ke parmi bagrand chanteur atangaka mpe nkombo na monoko ne, atangi nkombo. Naza vraiment nazoboya te, mais ngai nalingaka koconfirme plus eloko nalandi. Donc so nalandi eloko wana te, mpona confirme yango ezala mwa naza na problème na ye te. Na jour mosusu oleki na TV, nayebi ye te. Esprit Wenge, donc mokolo aloba wana, ntango mosusu journaliste moto apusaka ye aloba. Omoni biloko mosusu ezala ata mosusu journaliste apousse oloba. Eza hypocrisie. Ça, je ne sais pas. Omoni bajournaliste mosusu mpe bakoma bajournaliste ya 12, po 12 ezala na Wenge te. 12, Wenge moto ebimisi yango, parce que 12 ekozala mpe journaliste moko boye moto abeti ye 12 pour ke aloba nkombo ya ntango mosusu concurrent na ye, parce que biso des fois tokoma osakana ntango mosusu na concurrence. Mo neti nga boye, so nayebi ke concurrent na, concurrente na nga to concurrent na nga ezalaka neti Karine Mokonzi, na otanga nkombo ya Karine te, mpo mpena na ekitisanga makambo te. Nkombo ya Karine na otikala otanga yango te. O Cynthia Wadol azalaka neti concurrente na nga, donc otangaka nkombo na ye te, mpo so natangi nkombo na ekitisanga. Ata so na reconnaître, omona ndenge ya business, ata so na reconnaître ye ka mbala moko, ekitisanga makambo, tu comprends? C'est dans ce cadre là peut-être nde nakoloba Ferre Gola aza esprit Wenge, Héritier Watanabe aza esprit Wenge, Fabrigas te, Fabrigas longola nani, nani lisusu, Lobeso Mpota a esprit Wenge, Bercy mwana Bercy mpenza esprit Wenge te, mpo ndenge ase retrouve subitement mpe Héritier ezosope. Donc voilà, c'est un peu ça oyo wana nakoka koloba. Donc yango wana nde esprit Wenge. Esprit Wenge eza Wera, pardon, eza Ferre, esprit Wenge na bagénération bagarçon mpena baogarde esprit Wenge. Na moto esprit Wenge aza ndenge te, mpo bango nyonso balobaka kaka mwa loyimbo mosusu, alobi ne likambo mosusu, likambo moko, likambo mosusu, moto aza. Te, c'est parce que baza na baentourage ya Mais c'est qu'il faut bien vraiment te. Omona eti Fabrigas so azali na entourage vraiment ya bato ya esprit. Bon, ntango mosusu mpe Fabrigas asali yango na contexte ntango mosusu aoluka featuring. Omoni na carrière na ye, aza mpe ntango mosusu na besoin obakisa carrière na ye, abakisa makambo moko boye. Ntango mosusu asali yango mpona featuring la mosusu mpe azorêver mpe ntango mosusu abeta mpe na R. Kelly, mais ntango mosusu azela no asali na ye, asali na R. Kelly, asali na yakamo na mokamu yama na Yango wana esprit Wenge. Te, azela ntango mosusu asalisali na bango et puis après ce qu'on azongi akoma oboya, po esprit Wenge mosusu azala apesa makambo, ozwa makambo, comprendre? Voilà, merci. Pour ça débat déplique bana esprit Wenge. Combien de fois Fabregas, il a quand même pris du temps, tu vois ce que je veux dire? Ouais, ça va, na suka na wana napesi merci na yo Bibika Pinga la Belezima. Epesa mpe bambote na Toms Lumière na Saint-Denis, baolanda biso na Elbito Coiffure, batiaka biso na kati ya salon na coiffure na bango mpe boye na Saint-Denis, baolanda biso. Napesi Toms Lumière bambote bisika azaka métis. Omona bafoto na ye na madame ne, nakompola mpe te na otune na Toms Lumière, ozala métis. Sepelaka mandefu na ye, nayebi te. Amaye. Toms Lumière, napesi bambote bisika ozali. Ouais. Toms Lumière, napesi mbote bisika azali, mpe napesi na bato nyonso balingaka Kevin Epanda Lekechu. Na pesi na remercie mpe Bibika Pinga la Belezima. Tokosalasalaka nde ezalaka mwa mot de la fin, makambo nde ezalaka kaka. Merci beaucoup. Alors napesi merci na Saint-Denis mobimba, po déjà ndenge Elbito Coiffure bazalaka wana na Toms Lumière na France wana. Donc bato nyonso bavandaka na Saint-Denis babénéficiera déjà na bambote na nga. Merci beaucoup na le terrible Fodier Sila depuis la France aussi. Vraiment na France bato bakomi ebele, le roi bajo Tumba Puissance Moyaya depuis la France. D'abord ake bongo, yango wana eke bongo, akoma vendredi ana Tanzanie te, sa abungi likolo, tolela. Akoma vendredi, akoma vendredi. Donc toyamba ye na aéroport ka ndenge ezalaka nde toyamba ba le partenaire privé personnel Gelor Ekanga motema ya Ozongeli likolo. Gelor Ekanga motema ya Toto Lor Bakwa, notre maman. Azalaka toujours na ye te wana, partenaire na ngai oyo na respectaka mingi, les Diogo. Donc voilà. Merci. Et merci na Tremplin Royal mpe oyo eza parmi bapartenaire ba na biso. Nabosani te Maxi Bio Café de monsieur John Moto. Merci. Nga mpe napesi merci na bato nyonso balingaka Kevin Epanda Lekechu. Nabosani te le vénérable Willy Mouché ya Osangisa. Mbote bisika ozali, Willy Musheni tolo. Napesi mbote Chichi Chibola Chibolaski ya Miriam Mokonzi ya Arlette Dickens, bato yanga babile Lombele Jonathan Bolingi bayikani. Tolingaka bonne chance na bajour na biso oyo bazosala baentraînement na bango, ezala bien. Namoni mpe na passeport ezalaki wana Cynthia Wadolo plus que star lunette ya Gucci ya Germaine Olungu. Nabosani te Homo Fortis Elika na nsima caméra. Bato nyonso olingaka biso olingaka Divine Epa nayebi ke bana poto nyonso baotala mikolo ma mission TV nde epesa toujours solution elongola ba stress mambo ebele ebele oyo biso ozalaki biso RTNC ya wapi oyo biso Mirador biso ozalaka biso Mirador te RTNC te bino bobunda nango. Un jour la vie me donnera raison. Toza toujours awa na ma mission TV, tosala toujours mosala. Soki oza mwa mwasi olingi komo okola eza voyager, toza sur place te, to voyager. Bientôt 2 ans na biso ya ma mission, nga na participe na 2 ans, tozokende nga déjà Dubaï déjà. Ma mission Tunisie. Tunisie pour la ma mission esigné contrat mamu nyonso bamosusu bakokende te, bakotika. Bakotikala nde mawa somo. Ngai Dubaï, Lekechu Turquie, Tunisie. Tunisie. Tunisie, j'arrive pour le tout étudiant qui aime moi, qui veut de moi. Mais étudiant nyonso ya Tunisie, bozela Lekechu aoya aotenir fort na séminaire wana, ezala somo somo Lekechu eh yo moko ogérer. Merci na bino tout bo s'abonner ebele ebele, nayebi ke déjà tokokutana à la prochaine, bye. Homo Forti, c'est lui qui a. Homo Forti, c'est lui qui a. Ma Mission TV, le miroir du monde.